Mokanda ya banzembo to livre des psaumes. Chapitre 1 Esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te. Alandaka nzela ya bato ya masumu te mpe asanganaka te na bato oyo batyolaka Nzambe. Kasi nde alingaka mibeko ya Yawe mpe akanisaka yango butu moi. Makambo nyonso oyo asalaka, alongaka yango. Azali lokola nzete oyo bakona penepene ya mai. Yango ebotaka mbuma na eleko na yango mpe makasa na yango ekaukaka te. Nzokande, ezali bongo te mpo na bato ya mabe. Bango bazali lokola matiti oyo ekendeke na mopepe. Mokolo Yawe akosambisa bato, bango bakolonga te. Tango akosangisa bato na ye, bango bakozala wana te. Pamba te, Yawe abatelaka bato ya bosembo, kasi bato ya mabe balandaka nzela ya liwa. Chapitre 2 Mpo na nini bikolo nyonso ezali kotomboka mpe kongala pamba-pamba boye? Bakonzi ya mokili batomboki mpe bakomi koyokana mpo baboya Yawe na mokonzi oyo ye apakola mafuta. Balobi, Tokata basinga oyo bakangi biso mpe tomilongola na bowumbu na bango. Kuna na likolo, Nkolo azali koseka, azali komona bango pamba. Mbala moko asiliki, mpe bango bayoki somo. Alobi na bango na nkanda nyonso, Ngai moko naponi moto na ngai azala mokonzi. Natie ye na Sion, ngomba na ngai ya bosantu. Mokonzi alobi, Yawe apesi ngai motindo boye, Ozali mwana na ngai, ngai moto naboti yo lelo. Senga ngai nakopesa yo bikolo nyonso mpo ezala ya yo. Nakokomisa mokili mobimba bomengo na yo. Tambwisa yango na makasi mpenza, panza bamboka lokola biloku ya mabele. Bongo bino bakonzi ya bikolo, bozala mayele. Bino bato minene ya mokili, boyoka toli. Bosalela Yawe, bolenga mpe bobanga ye. Bondima na esengo mokonzi oyo ye aponi. Soki te ye akosilika, bongo bino bokokufa, mpo kanda ya Yawe eyaka mbala moko. Esengo na bato nyonso oyo bamipesaka na ye. Chapitre 3 Yawe, tala banguna na ngai bazali ebele, bato ebele bazali kobundisa ngai. Bato ebele bazali koloba mpo na ngai ete Nzambe na ngai akobikisa ngai te. Kasi yo, Yawe, ozali barrage na ngai ya komibatela na bafleshe. Ozali lokumu na ngai mpe olongisaka ngai. Soki nabeleli yo, oya kosalisa ngai, opesaka ngai eyano uta na ngomba na yo ya bosantu. Nalalaka mpe nazwaka pongi malamu butu moi, yo Yawe obatelaka ngai. Ata bato nkoto na nkoto bazingi ngai, ngai nabangaka bango te, Nkolo. Yango Yawe ebikisa ngai, Nzambe na ngai, yaka kokotela ngai. Yo moto obetaka banguna na ngai na matama, yo nde obukaka bango mino. Yawe, yo moto obikisaka, benisa bana na yo. Chapitre 4. O Nzambe, yo moto olongisaka ngai, yokela ngai ntango nazali kobelela yo. Banda kala obikisaki ngai ntango nazalaki na mpasi. Lakisa ngai bolingo na yo, yoka mabondeli na ngai. Bino bato, ti ntango nini bokotyola Nzambe na ngai? Ti ntango nini bokolanda makambo ya pamba mpe ya lokuta? Boyeba ete Yawe asi apona moto na ye, ayokelaka ngai ntango nabelelaka ye. Bobangaka Nzambe mpe botika masumu, bofanda kimia mpe bokanisa ata na ntango ya kolala. Bopesaka Yawe mabonza ndenge ye atindi mpe bomipesa mobimba epai na ye. Bato mingi bamilelaka ete nani akopesa biso bomengo? Yawe, lakisa biso bolingo na yo. Ya solo, Yawe, otondisi esengo na motema na ngai. Eleki ya bango ata soki batondi na bilei na vino nkolo. Ngai nalalaka na esengo, pongi eyelaka ngai noki, pamba te yo moko Yawe obatelaka ngai. Chapitre 5. Yawe, tia matoi na maloba na ngai, yoka ndenge nazali kolela. O Mokonzi Nzambe na ngai, nazali kobelela yo. Landa malamu ndenge nazali kobondela yo. Banda na tongo oyokaki mongongo na ngai. Na tongo nasambelaka yo mpe nazelaka ondimela ngai. Yo Nzambe, osepelaka te na makambo ya mabe. Oyambaka bato ya mobulu te mpai na yo. Bato ya lolendo bakoki kotelema te liboso na yo, Nkolo. Oboyaka bato nyonso oyo basalaka masumu. Yawe, obomaka bato ya mayele mabe, oyinaka bato ya lokuta na baoyo batangisaka makila. Kasi ngai nakoki kokota na ndako na yo mpo olingaka ngai. Nagumbamaka na botosi nyonso na esika na yo ya bosantu. Yawe, banguna na ngai bazali mingi, yo ozali bosembo. Mema ngai, bongisela ngai nzela na yo. Bango balobaka ntango nyonso lokuta, bazalaka kaka na posa ya kosala mabe. Bazali na maloba ya kitoko na monoko, kasi balukaka ntango nyonso kotangisa makila. O oh, Nzambe, pesa bango etumbu, mabe na bango ekweisa bango moko. Bengana bango mpo na mabe nyonso basali, pamba te bazali kotombokela yo Nkolo. Kasi baoyo balukaka kobika epai na yo basepela ntango nyonso, bayembela yo banzembo. Bato nyonso oyo balingaka yo baganga na esengo, pamba te bakoki kobombama epai na yo. Yawe, yo moto obenisaka bato ya bosembo, bolamu na yo ebatela bango na makama nyonso, lokola barrage ya komibatela na bafleshe. Chapitre 6. Yawe, osiliki epai na ngai, kasi kopesa ngai etumbu te. Oyokeli ngai kanda, kasi kosala ngai mabe te. Yawe, nalembi nzoto, yokela ngai mawa. Makasi esili ngai, bikisa ngai Nkolo. Natamboli mutu ti ntango nini okozelisa ngai? Yaka kobikisa ngai na bolingo na yo. Pamba te na mboka ya bato bakufa bakanisaka yo te. Moto moko te akoki kokumisa yo kuna. Nalembi na kolela butu nyonso, nazali kopolisa mbeto na ngai na mai ya miso. Banguna na ngai bazali koyokisa ngai mpasi, miso na ngai ebebi mpo na mawa. Bino nyonso bato mabe, bolongwa penepene na ngai. Boyeba ete Yawe ayoki kolela na ngai. Ya solo, Yawe ayoki mabondeli na ngai, andimi losambo na ngai. Banguna na ngai nyonso, boyoka soni mpe bolenga, bozonga nsima mpe soni ezwa bino mbala moko. Chapitre 7. Sous-titre: Losambo na ntango ya mpasi. Yawe Nzambe na ngai, nazali koluka kobombama epai na yo. Longola ngai na maboko ya bato oyo bazali konyokola ngai. Bazali lokola bantambo, balingi kopasola ngai, mpe nani akoya kobikisa ngai? Yawe Nzambe na ngai, oyebi makambo bazali kofundela ngai. Natekaki moninga na ngai te oyo asalaki ngai malamu. Nanyokolaki monguna na ngai te oyo ayini ngai pambapamba. Soki nasalaki bongo, banguna na ngai balanda ngai mpe bakanga ngai, banyata ngai na mabele ntango nazali kotala, mpe babwaka lokumu na ngai na mai. Yawe, banguna na ngai bazali kosilika mabe. Yo tombokela bango mpe ezala penepene na ngai, Nkolo. Yo moto otiaka bosembo na mokili, kotela ngai. Sangisa bikolo penepene na yo, tambwisa yango uta na likolo. Yawe, osambisaka bikolo malamu. Longisa ngai. Azali moto na yo, nayebi likambo te. Sukisa mayele mabe ya bato mabe mpe lendisa bato ya bosembo, pamba te ozali Nzambe ya bosembo, omonaka makambo oyo ebombama na mitema ya bato. Nkolo, Barrage na ngai ya komibatela na bafleshe ezali yo, Nzambe na ngai. Obikisaka bato ya mitema malamu. Nzambe, yo nde okataka makambo ya bato ya bosembo ntango nyonso. Otambolaka na baoyo baboyi kozongela yo. Ya solo papa, ntango nyonso otombokelaka baoyo baboyi kozongela yo. Opelisi mbeli na yo mpe obendi munduki na yo, Nkolo, ya bafleshe mpo na kobwaka. Obungisi bubundeli oyo ebomaka mpe bafleshe oyo batia moto. Moto oyo akanaka kosala mabe mpe akokisaka yango asukaka kaka mabe. Moto oyo atimbolaka libulu ya molai, ye moko akweyaka na yango. Oyo alukaka koyokisa bato mpasi, kasi mpasi ezongelaka be moko. Moto oyo alukaka kosala bato mabe, mabe nde ekitelaka ye moko na nzoto. Nakumisi yo, Yawe, mpo na bosembo na yo, mpe nayembeli yo lisusu, Yawe, Nzambe ya likolo. Chapitre 8. Sous-titre: Monene ya Nzambe mpe lokumu ya moto. O oh, Yawe, Nkolo na biso, na mokili mobimba, bokonzi na yo emonani. Likolo ezali kolakisa lokumu na yo. Ata bana mike mpe bana oyo bamelaka mabele bakumisaka yo. Opesaka maloba na bango nguya mpo balonga banguna na yo, basukisa baoyo batombokelaka yo, Nkolo. Ntango natalaka likolo oyo osala, sanza mpe minzoto oyo otya kuna, namitunaka, Moto azali nani mpo yo okanisaka ye, Nkolo? Ya solo, moto azali nani mpo yo obatelaka ye? Osala moto mwa moke na ndenge ya baanjelu, opesa ye lokumu monene, otia ye mokonzi ya bikolo nyonso oyo osala. Otia yango nyonso na se ya makolo na ye, ezala bameme, bantaba na bangombe, ata kutu banyama ya zamba, ezala bandeke to bambisi, na biloko nyonso oyo etambolaka na kati ya ebale. O oh, Yawe, Nkolo na biso, na mokili mobimba, bokonzi na yo emonani solo. Chapitre 9. Sous-titre: Mobikisi ya bato ya mawa. Yawe, nalingi kokumisa yo na motema moko, na kopanza sango ya misala na yo ya kokamwa. Nasepeli mpo na yo, nazali koyembela yo, Nzambe ya likolo. Banguna na ngai bazali kozonga nsima, ntango bamoni yo, bakwei mpe bakufi. Pamba te okoteli ngai mpe olongisi ngai, olakisi ete ozali mokonzi mpe zuzi ya bosembo. Otombokeli bikolo, obomi bato ya mabe, osilisi mabota na bango nyonso libela. Banguna basili nye, bakozonga lisusu te. Opanzi bavile na bango, tobosani yango libela. Yawe, ozali mokonzi seko, opiki kiti na yo ya bokonzi mpo na kokata makambo. Yo moto otambwisaka mokili na bosembo nyonso, papa. Mpe okataka makambo ya bikolo na ndenge ekoki. Bato oyo banyokwamaka bakoki kobombama epai na yo. Ya solo, Yawe, obwakaka bango te na ntango ya mpasi. Bato oyo bayebi Yawe batiaka mitema epai na ye. Mpo yo, Nkolo, obatelaka bato oyo balukaka yo. Boyembela Yawe oyo afandaka na Sion, bopanza sango ya misala na ye ya kokamwa. Pamba te ye asambisaka bato oyo batangisaka makila, akanisaka bato oyo bango babomaka, abosanaka te kolela ya bato ya mawa. Yawe, tala ndenge banguna bazali koyokisa biso mpasi. Yo moto obatelaka biso na liwa, yokela biso mawa, papa. Bongo tokumisa yo na lisanga ya bato na yo mpe na Sion, mpe tosepela mpo obikisi biso, Nkolo. Banguna na biso bakangami na mitambo oyo batiaki, bakwei na libulu oyo bango moko batimbolaki. Yawe, Omimonisi okati likambo. Bato ya mabe bamikangisi na mitambo na bango moko. Liwa ya mabe ekosukisa bato ya mabe, ekolia bikolo oyo ekosakana na Nzambe mpe oyo ebosana Yawe. Nzambe akobosana bato ya mawa libela te. Elikya ya bato ya mpasi ekokende pamba te. Yawe, omilakisa, bato bakoka kolonga te. Sambisa bikolo mosusu na tribunal na yo. Yawe, bangisa banguna na yo, bato ya bikolo mosusu bayeba ete bazali bobele bato. Chapitre 10. Sous-titre: Mobikisi ya bato ya mawa, deuxième partie. Yawe, mpo na nini otelemi mosika? Mpo na nini obombami na ntango ya mpasi? Bato ya lolendo bazali konyokola bato ya mawa, bazali kokanga bango na mitambo. Bato ya mabe bazali komikumisa mpo balongi, bazali kotyola yo mpe koseka yo, Nkolo. Na lolendo nyonso bazali koloba, Nzambe azali te, apesaka mpe etumbu te. Makanisi na bango nyonso bobele yango wana, papa. Ntango nyonso bazali kolonga na misala na bango, bayebi te ndenge yo Nzambe okataka makambo. Bazali komonela bato oyo baboyaka makambo na bango, bazali komiloba, tokokwea te, pasi ekoyela biso ata mokolo moko te. Azali kobimisa maloba masuma mpe ya lokuta. Bazali koloba bobele makambo oyo epesaka mpasi mpe mawa. Bazali kobombama penepene ya bamboka mpo na koboma bato basali mabe moko te, Nkolo. Bazali koluka konyokola bato oyo bazanga makasi. Bazali kobombama mpo na kotala lokola bantambo na kati ya esobe. Baye koluka bato ya mawa mpo bakanga bango. Bakangaka bango mpe babendaka bango na minyama. Bato ya mawa bazali kokweya na maboko ya bato ya mabe. Bango bazali komiloba, Nzambe atalaka te, alingi koyeba te mpe amonaka na ye eloko te. Yawe, omilakisa, Nzambe, pesa bango etumbu, kobosana bato ya mawa te. Mpo na nini bato ya mabe bazali kotyola yo, Nzambe? Mpo na nini bazali koloba ete yo opesaka etumbu te? Yo ozali komona mpasi mpe konyokwama ya bato ya mawa. Otalaka makambo na bango, Nkolo. Bato ya mawa bamitikaka epai na yo, mpe yo moto obatelaka bana oyo bakufela baboti. Yawe, esukisa makasi ya bato ya mabe, pesa bango etumbu, batika mabe oyo bazali kosala. Yawe, yo ozali mokonzi seko. Bikolo ya banguna ekolimwa na mboka na yo. Yawe, oyokaka kolela ya bato ya mawa, olendisaka mitema na bango, otiaka matoi epai na bango polo. Longisa bana bakufela baboti mpe bato oyo banyokwamaka, batika kobanga banguna, pamba te bango bazali bobele mabele, Nkolo.